Coucou mes très chers abonnés. Bonjour, bonsoir à tous mes abonnés. Nous sommes abonnés à Kata Elebrine TV. Autrement dit, maman mongala na bino yo likambolo kita grave maman danga. Moi si makasi, moi so yebi koluka. Lelo na koloba moi moke na loba ki tango na kozonga na YouTube, je vais déplacer mes langages parce qu'il y a des gens qui croient que moi si je parle pas je suis baba, mais je suis pas baba, je sais bien parler. Et ce qui vraiment oyali ko comprendre makambo ko sala te bitobi tumbo yoko bunda to rando na yoko bundo ko comprendre ou bien te essayer de comprendre bien bato yo bazali ba oko sala na bango ba guerre ko linga ko mere bato nyonso na bile na bino boko sala te. Et je passe les messages à tout le monde qui fait des randos sur YouTube et dans les YouTubeuses. Arrêtez de mentionner mon nom dans vos bêtises. Kotanga kakomo na ngai te. Botanga kakomo na ngate. Biso ngana bino to akabinemi. Bosala kasambra te. Ponga na kotanga kakomo na bino ata mokolo moko te. Tango boko tanga nga ekola kisa force na ngai. Tango bino boko tanga mama mongala ekola kisa force na nga. Parce que moi je vous calcule même pas. Na yebi ba vi na bino te. Na yebi te soki bolia ka bomelaka, soki bosumbaka, soki bosubaka, na yebi ba vi na bino te. Je n'ai pas le temps de vous calculer. Excusez-moi mes abonnés, je suis un peu chaud. Na robaki na kozala moi chaud makasi. Nazali esika ya kosakanela te. Nazali tobogante, nazali sali de jeté, nazali tapio yo batandelaka bana na sete pour basakana. Wana na pesi nga nombote be na bayanga nyonso. Mamere na David, ba gros bisous na yo yango wana mama chérie. Na pesi mbote be na ya Sandrine Renganjo. Ya kazi vita imada de nous-mêmes. Porte-parole moko ya sagesse ya mayele bele. Na pesi mbote na Savia Lusikila. Na pesi lisusu mbote bele na Makwini Bay. Na pesi bambote na nga ebele ba gros bisous na nga na ye moko Irene Masiando ki la donne oya Elebrine ya monene. Bomoni nazali obe na toniki na nga pembeni na akomela. Na pesi bambote ebele na ba nyonso bosutena kangai na kate na Elebrine TV. Dada Dilu. Na mona ki ma Chantal Vita. Barubi likambolo kita grave makasi. Na pesi bambote bele na bayanga nyonso. Bomoni kombe la ville ndenge eko sala ngai lengi. Babote bimi changement de fréquence. Tozengeli na lo mikolo yo kotise nano na tozongeli style ya kala kwa. To bimisa nano babote peli ke bimisa ka bote te bomoni na kanape na mbunjwa. Savia Lusikila mbote na yo yali mama mongala na bino yoyo. Je me présente de mama mongala Elebrine TV mama danga na zali wana na bino na kolobela bino pona ko lakisa makambo bele. De retour sur YouTube, je t'ai dit je viens pas à YouTube pour jouer. Moi je suis pas sur YouTube pour faire des questions-réponses. J'ai pas le temps. Je ne suis pas sur YouTube pour faire des polémiques. Je ne suis pas sur YouTube pour faire des randos. Je ne suis pas là pour ça. Excusez-moi d'abord. Il faut me retirer dans nos pots comme on a un job à bino. Na lobi na bino nyonso bato woko sala ba makambo na bino botika kotanga kombo na ngai. Botika kotanga kombo na ngai na bojoba. Ngana ka joba te. Ngana ka bona kala moto na bojoba te. Na roba kango na kota na YouTube c'est Irene Masiando ki la donne oya shuna mingi. Donc ndenge boyali boyetanga botanga kakombo na ngai ko lakisa boko banga nga. Na kate na chaîne oyo bunu bokumisaka na yali na bautizate ba mona te soki basala ninte. Na yali na somo na ngote pona liya kana YouTube te. Bomona kana fanda ka pe ba DSM pe na yali na makambo na ngai ya privé ya vie na ngai. Oye kodisela kanga mbongo YouTube na yaka beko sepelisa ba yangai lokola ba ma Chantal Vita mais respect na yo na yaka ko sepelisa ba mamele na David
ma maman chérie, maman wa comprena kanga lelanga mabe. Ma maman chérie Elena David Bamaru c'est ma côté. Je suis sur YouTube pour ça. Tango boko sala makambo na bino ya bitumba boko bundelo ko bowela kanga na yeba kayango te. Vraiment bozana na pesi bino ta ya ko retirer kombo na ngana bêtise. Pona kate na YouTube na lukaka camarade te na lukaka moziki te na yako bondela bato balinga ngai te. Ozo kofinga ngai na raison nini? Ofingi ngai na raison nini po boko bunda barando na bino na yeni moto na makolo te. Siko yo tango nini eju yo kaka esengo ya kotore mapolo bakombo na okasho kosala nga pasi. Na koma anti-choc na yo kaka susu pasi te. Okalisa ko lobi bongo kolengisa nga ponga na kota na ministre vérité TV te okosi. Okanisi soki olobi bongo nga na bangi na lengi. Eloko ebangi sakanga na banga kate. Tuna ba ibaza proche na ngai na banga ketumba te. Ezali kaka kobondela nzambe ponga na sambela ka nzambe ya solo. Na pratika ka ye nzambe ya solo. Na lingi nzambe apesa ngai kimia na motema na ngai apesa ngai santé kitoko. Poso ki na telemi na kei na mosala na sala mosala e ala te moto pasi makolo pasi. Boni boli bo bangi sabato bo vivi sabato na kobanga boko sangi sabato no na kate na bile na bino bile wana oyo boli bo sala po éclater bato no so bazala na kasi bino bo moninga na yali na taya ko ya ko fanda na kiti ponga na pesa bino réponse mobali oyo nga na botola asala kanini na ndako na ngabo ya ko joyete pona nini boya ka ko joyete bo ko loba bilobela ya pamba tala bato oyo boyebi ko de se défendre bino moko te oyebi ko se défendre te komi pesa ba valere na yo na bato te oyebi kaka koloba n'importe quoi na monoko ngana yo toloba na kate tozali binyemi ya libela soki tokokende lifelo tokokuta na kuna soki tokokende na lola tokokuta na kuna botanga kombo na nga pona ni boyi na charisme te pongai na charisme na ngai ndenge na yali mama mongala boyi na tanga kakombo ya moto pamba ti biso tozali monde arabe monde anko monde kanai monde bénéfice moko we zanga na 9 po ekoma 100 yali monde arabe na yaka kotanga kombo ba diversaire pamba te na kotanga kombo na yo ko kotanga kombo na ngai na ceremonios mais si pona libanga na yo mais yo ko jala moto na ngai te na lobi na yo pe moto tanga kikombo na nga koto yo e ala mbala na yo ya suka bozali mikolo bo se respecter je suis pas votre ami ngana zali ennemi na bino bo finga pendant 10 ans na internet yali mama mongala na bino yo kambolo guitar grave ça vient de sikila balobe internet yali église te a retirer moi ko boniko boyeli na sentiment kotanga kombo mama mongala ngana yali moninga na bino te oyo kasuni bino bokoyi kotanga ka kombo na nga pamba te ele brine oyo wapi bino bokasi soki nga na akosambela na akobanga je respecte mon pasteur les chars et bamiko motema ya mami bamiko mais bino nde bokobangisanga tie bozali l'état français te bokobangisanga ekobanga de bobangisa mama mongala bino bobangisanga ona dobea ki bino yali moke botanga ka kombo na ngana bozoba na bino te Irene Masiando ki azali wana pona moto nyonso na sina yebisa bino Irene azali lokola nchete oyo ezali na betape ebele bokamata betape na bino bo ranger na betape na bino bokoya na etape na nga pona nini soki nga na yeli na relation na nga na Irene Masiando ki tali yo na nini ngai so nazali na relation na Irene Masiando ki exemple na yo na nga na nini tala nga na ka sentimental bato te bomo ndenge na yali be tinda libana tina kati na yali ndenge moko na ka hypocrite te na yali na tana bino te botanga komo na nga na bozoba na bino te na yali chroniqueuse te nazali pe moto na beze te ba beze le kana kana internet bosi bomona nga na telema na ya koloba pona ya kana tana ngote mama mungala yali na makambo bele na moto na
na minicho na luka na vandi sangano oyo posa moteme yari na yela bino na YouTube na ba bêtise na bino inutile botika kombo na ngai tango bokotanga nga fo boyoka soni makasi tango bokotanga la brine fo koyoka ka soni na yali moninga na bino te yali mata na bino te na yali copine te na yali modiki na bino te to aba modiki te bokotanga nga pona nini esopaka bino na seki bino na yali penda très puissante nazali très puissante koyoko jelanga na tanga yo wana mokolo wana mama la muki batelemiseli leki nanga mwasi na moni ata pendant 10 minutes nde na tangi yo tanke ya bongo te dikema bino boyebinga te teti teta crâne toleka wana yaki message pona bayuma ba sans charisme ba sans esprit ba karabale la sorcière basi sans esprit boko tanga komba binemi na bino pamba pamba eko sopa boke ne kotuna bana kishasa batanga ka komba enemi pamba te ennemi babetaka ye kara ennemi ba efasaka ye ningenga na efasa bino na tableau na koki kobandela susu kokoma bakombo na bino te oh c'est maman mongala qui est à la place dada dilu interpréter ça en français ça vient aussi là oyo maman mongala na bino yeyo maman mongala na bino yeyo maman mongala na bino yeyo ma Chantal Evita badu wapi oko finga nga na soni oko finga nga na soni talanga ndenge na yali be na bambi makeup ebelete nazalo be naturel basile na bende obe moke na tchepe sile te na yali obe naturel na sali tissage normal comme à l'époque oko finga nga na nini oko finga nga na nini bofinga ka bato na soni biza na internet ojongi pe labri ne boina soni te bolokanise koya pa na ngai ekodenda ekolekana na kobeta bino na butu na ndenga priere bokolala nga na salisaka bato su bajete oyo mama bongala kia la place bande ko bosaboni na kata ya Brine TV e ali ya bino yeyo mama mongala na bino yo likambolo kita grave et ça qui toujours mama mongala lingi adongi sabato na ba place na bango arrêtez de mélanger les sukali et les mungwa arrêtez ça dit salita makambo nyoso makambo loko asike jalite yo ngoto bobo moko boy malaka. Bonjour mes abonnés, et avec un message qui n'a passé dans la Brine TV. Vous savez très bien, maman Mongala, elle est toujours dans son délire. Elle voulait toujours les parler les Français. Parce que les Français, j'adore beaucoup les Français. C'est ça, je suis aujourd'hui là devant vous. Je vous dis que on s'abonne à la Brine, on appelle si vieille jado fumu. Bambo tebele motema ya la reine Vani. Na pesi yembo te marine mambele. Tisha Blancy Han bo s'abonner la chaîne na biso bo kende ko s'abonner kuna na MEVT cuisine Tisha Blancy Han de gros coucou la yo yango wana kamata bizu bayuma butanga nga pam Melena David yoso makambo bakaisi ba bangisa ela munene kasho mulangiza la rate bilo si bomona bazo mutu akote na kata mulai bilo si bomona e ya la rate donc monde to akabe mutu na mutu dona zonga na minga normal mutu na mutu kana pale na ye na poto mutu na mutu futa ka pale na ye mutu na mutu futa ka ba charge na ye donc le yozo ningo yoko bwangisa ngabilo bomoni ngata YouTube ka Kachana nga YouTube kate so na bina sala ka ba video ba fungola nga YouTube me basi ba fungola nga YouTube kala me ere sala makamu nga pesa nga la wana on dizote le na sala ko biso na kisiasa to bando changer na oloba mukomsu na la mkatongo bina mo benda lo reno na ninga bien na ninga system so le komi pare la makamu nga pesa nga balar na nga tana kota na ba makamu nga balar na ngo kita 2 mois wana sama kambo epesa malari YouTube ya compte nanga ba ko fungola kanga ka YouTube nkolo tongo ikotana munkobo je suis pas pressé je suis pas la cosso na ninga bien
naninga bien boluka bokoche batnyoso nakata bêtise na bino boluka bokoche batnakata bile ngala kateti teta crâne ngala pesa mutu chance te na vie ngaso bungyo ke libela na olukote so manke nga respect otika la bongo likiemba ngala pesa na nga batu chance te na vie ofinga nga totika la bongo ata bopanzani kuno oya pa na ngati nga c'est comme ça. Donc nanenga bien nanenga respect ne na lubaka kaka ne na pesa ka baya tazi baya beya zakadi ba respect na bango bo retirer mkombo na nga na mbakamu na bino bo pesa akuta te exemple mkombo na ngate na nga bongo naza bongo nga na ka clair et net to solo la kati to ba master te bo finganga bo sala ke kiri bo vandela kombo na nga siko lelo ni na kombo na nga siko ni po babi YouTube eza bongo otika nga bo retirer nga retirana na kombo na nga te bo pesa exemple te soko zo kwa relation na Irene Masiando ki kende yo moko ko pesa ka kote exemple na nga ite ko pesa ka te pe kote kuna ko loba ka kombo na nga ite ozo finga nga na raison ni raison ezati omone bo mama sumpanzabi muta salio lo mokote avaini na kata ndaku na ye okipene bana na ye nana naona nga sika na obomsa bomsa ndaku na nga na bisuma ba mebe na nga na zonga na ke na nga na zonga na ke na nga lu kwa bala na nga kocha bala na nga na kocha bala na nga beta bakayi na nga mbongo na nga kota na luka na kota système afumi mamele na David ye Irene Masiando ki la donya ba yebi makapeti na ba sala kana nenga bien yo vani no ko lamungi be okomo finga nga na yedi atakutu ba jibo sala ti omoni lelo na YouTube ubanga na bino ngati na pesa bino position nga kota ka buzoba papati to ba master te to ba master te non solo note o finga na raison o finga pamba kabu tongo metani ka de la brine yo trace te yimoni nga na zoba ngati la brine mama mungala naninga bi to lobaka to kama kelele makiasi na ekina beta lisolo me Francis na bosho bubula katenga buzoba na kota ati esitu so finganga atoyo senga pardon na ngai ma Maria ti na ma pasteur ti na zana ngapeka ka simple mutu lokola mbonge ela monene ela brine ela gaya otre maji mama mungala mama danga oyo Singapore ndeni bolimbo saka na kombo na ngatu bomuno ngwelengi de sala bi buvadika be la brine yo o finga na soli tande na bimiseli yo misu la brine yo la brine wapi o finga pendant 10 ans internet la brine yo wapi ça vient usikila 10 ans internet c'est insulte na fana na kati ndako mutu moko te tombolanga Irene moko be Masiando ki mwa singa ngoko atele atombolanga so boyibo sa système ya kofinga finga po bangisa nga Irene nandeni 10 ans internet et site boyibo zongela tuoyo bo sole kate moi ba chier bo sala kana zoba pamba roba ba oluka ba mbogo oluka ba saki mbongo ekota na bandaku roba ba oluka ba makambe ponga makambe sa so nini yo ngoyela nga système de question réponse ona ba jabani ki oyoka na yo sila na bino na banga leo moko te mbala suka na kombo na nga so sa Irene Masiando ki tokos na relation na Irene Masiando ki ya kitoko na ndenge na donc yo pe sozo dingo ya okoto sola na Irene ko cha exemple na ngati yo pe kuna sozo sala barando na yo ko finga na ngati okocha ngana bil na binote ngana amutabul ngana dukala na bonga na sama na olinga na sala boni ozo nsanga sima beko ngana mwasi ya lotiti o atala ka sima ko maka libanga mungwa boniko Maman, otika na lobate yam Elena David et Sandrine Lengrande. Où elle brille à mon aîné, autrement dit, la fille téti, la fille qui dérange, la fille qui tiaka bato mal à l'aise et boniko, autant que la mobali, on a fini à la boulaka libala. Ngana boulaka libala, ngana boulaka avancé, ngana boulaka bonga, ngana boulaka zala bien à vie. Ngala boulaka la rouler la cara danser.
na minute na mo kule na kumba volleyball na kumba grand car ba poids lourd ozo msangana libanga mungwa boyeboni boyeko okola bozami kolo makasi ofinga sa raison ofinga na raison nini ofinga na raison nini na banga na société na banga na kota ministre vérité activité ba jibo sa ya ba jabana miki avançons nous bukasi bobangi sanga oh labri ba rato ba prochanga te ba lelaka ba rata kabilenya elbi botro ba kota na ba statina ba kota ba statina ba sekaka ni colonios mikolo ba benga nga mama délire okoti to raté na minicho ba ninga basi musu ba fani be ba na tonga ta 6 parcelles la so ba voiture na sala ta makama minene lokola ba Betty la patrona lokola ba mafifi tomo la japonaise na sala ta lokola yana ngai reine Masiando qui la donne grand prêtre mère prêtresse na nenga kunda le plan sko ngana ina mangala ka TV ba dote ba kake poko e boni ko sopa na makasi beko si tu prends tombra na liko na comme on a nenga fier sko na kina on a nenga fier boni ko sopa na ka makasi bo nga na bulana ngati ke bali gege batie nga na bula ko bonga na bula na bongo moni ngana yaka poto te pona kota na barando na unity yo mona panda bisa ko finga nga boyo kanga te na lekanate ebilo bo finga nga na okay to école ebilo bo finga nga na okunda ndako ebima ebilo bo finga na luka na kumba poilu ebilo bo finga na ngana koma ta conductrice ba bis ebilo bo finga ebo mona ngalo bina kumbi bis boko muganga omoni ke boza ka ba le chic na poto to yaka ko luka to yela ka buzobo yote na poto to yaka ko luka tu ile buzobote na poto to yaka ko luka poto ya lunda na minute oyo ngana osama kam na komata conductrice ya bis na kumba ba poilu siko yo yena nga système de quoi que libala mobile na sambela na nzambela lela libala ti ngalila libala ti ka sambela nzambe apesa nga nzoto makasi na sambela kanzombe apesa nga nzoto makias na nzoto makias na kende kumba ba poids lourd na zoka ba $3000 ya ba 3000 € ya salaire na sambela nzambe pesa nga santé ki tioko makias pona kumba ka bis na sambela nzambe po makrambo na olinga na sale simo est-ce qu'on a que sambela nzambe libala nga sona libala nga ba bala nga lobi na tiongo babalinga naza kroso libala tena surtout que les lots na vie on ngozo sangana ba ozo sangana na tala simana koma libanga mungwa boipoani ko ya avançons nous ngana lesa bino ba fie bele so bolandi elbin boza idéologie tokos ba fiso bolanda nga bolanda idéologie tokos na laksa bino nde baluka na vie ngana zala mobe pesinga pena kayu mobe na keiko au moins na coach na boulot na kota na boulot au moins na chef soka talinga chef Monica baspe o kapena chef atalio akedo ba pemenda bi yonga zabo ya kokoko sala musala mais lenga na banda osala kayu bato bakamwanga bakam elle est courageuse elle travaille très bien la fille elle est très propre mais elle est maman na yaka koluka na ngana poto ngana yaka na nga koluka bolongo na ngana distraction na bino s'il te plaît s'il vous plaît bolongo la ngana distraction na bino na oyebisa bino ngana yaka koluka na poto na yaka ko bongela nde na poto yetazi ela yaka ngana yaka koluka na poto ma Chantal Evita ngana yaka na nga koluka na poto vie Jado Fumu ngana yaka koluka ya Irene Masiando ki la donya ko ya shuna mingi ele na bino yaka koluka to komi combien minutes ngana yaka koluka ngana yaka na ngati kena ko telemaka na ba YouTube na bana ko yo lwakisaka nini ya libala ya fwani ya monei ya libala eroy baninga basi bazotambula na ba maleta mbongo bino bokufela ka libala na yebisi bino mibali bakipa su basi bien
basi bango bakoma courage kolekana mibali libala monene kozongisa nga sima na koma mwasa libanga munga mwasa lot na ndeni nga na afia idéologie makasi tuna yana nga Irene Masiandoki tuna mama na nga Elena David tuna mama na nga Mete Oleko tuna baleki na nga na portaka solution bulongo na nga na libala lelo na osila na nango nga na ya poto oluka na lalisi misne ya poto koluka na poto ezalunda balukaka na lukata na koma conductrice ya biste na lukata na koma conductrice ya métro te na lukata na koma conductrice ya train te na lukata na koma kokumba na ngata ba poids lourd te ne on vanda na YouTube ngana bientôt ça na ba question réponse YouTube efutaka te bosala ba vidéo poids so YouTube efutaka te botika YouTube so bokuka YouTube yona longola na akala donia Irene Masiandoki abeta kayu na YouTube bolipo mele ba nyonso na kata bêtise na mino poil botanga ka kombo na kate ta botanga kombo na ngafu boyoka soniko botanga kombo na luka musisa oyo ezalakawa oyo ebosanisa makambo te bokomi na Alzheimer leo na onduba no sila na nango na ochonga kata ele Brine TV botanga kombo na ngati ngana sala assemblée te na sesa batu bajete ngofinga mama na ngofinga tata na ngofinga ngabo ngofinga bana na ngatoko zonga na kati ngofinga ngai la Brine mémoire éléphant na zonga na oti bofinga batu na soni bolinga bokote batu nyozo babuzo bango ya sarité baninga basi na ba étranger to kotala bakosaka ba vidéo bakokoma na ba 5000 vie na ba TikTok bakomata tongo butu moi biso to vanda wana kaka mobile nyanga azwa kinga abokora aboniko na bota bana misato bota ndi naza na mama bana 3 na poto bachaka na mama bana 3 monika na France bana bachaka na mama bana 3 ma fille Victorienne elle a 10 ans Tricia 7 ans Dylan 3 ans na obota kitoko makasi pour les mois na Victorienne atikana na baleki na kebi na sali ba kuspe na zonji na nenga dia ce qu'on a minicho ne na zabe na besoin botati na besoin na kumba poalu na kota pena beko autoroute fin du mois na ozo ba 3000 euros na minicho na poso botati na minicho na ba projet mususu bofinga nga na bota bana kwa mabata mwana ngali boso na 10 ans so atelemi nanga abima kwa leki nanga lelo na bimana Victorien to ke somba lipa ba petite sœur nanga ma fille elle a 10 ans bofinga na bota kwa mabata nga bota bana mabata te so boni bana ngande ba telemi so ba temisi mo bokama nde Victorien na komi akotaka na ngana na 1m67 so 68 1m bon boy 68 de moi na déjà ce qu'on akogai nanga bote maka bo finga nga na vie bote maka bo imilianga omani mibala poto bakabela basi mbungu te mibala poto bakabati ngasko na kolinga mobali te pona pesa ngala Brine te ngamone na zabe fi courage fi alukaka fi combattante do fi battante na tele makana makamunios o batu bamona keza fasinga na beta kango da ngana bana misatu nde na oloba bana 3 yango nde bana poto bachaka bana France bachaka mo
So moni Victorienne même taille na maman na très sûr que tu kolobate n'en parla pas comme déjà ah bila ni kuta comme na bon siko ngane na za bana ngami sat o finga na bota kwa mabata moi fia soni makasi ngalinga mibali ngamote luka parcours na ngalinga mibali ngamote na mitiaka valeur na ngana yebiki na vrai chéri o papa bana nanga alanda ngai kuta zala kuna mukana lelo moko te bino boyebi me na fanda kana yedo bo batela ba manga na bino pona yo déplacer ba langage na afia mayele na afia aigle na mona musika aigle na mona musika na China bi père vanda wana donc eloko asige ya tenir son vanité de vanité ndako ba pesi ya munene sa mobali mawatro donc koma ka femme seule ba coach ba bettinga fi wana zalaka botaka na jani iso ezo keneka ça été père vanda wana bolingini bofinga na cheli banda bofinga nga pona bengani na ko benga na kayete ayaka ko bota nanga to ko kabola charge ngala benga ya bota nanga te botuna histoire ngala benga ya bota nanga bana misato toko boko la bana boyebi ngate akwena pula mabeti fala boti nga moka kende na ye tonga boti singa 3 toko boko la bana nango ngana kende kayo apasi na zongi na ndako après na bandisi ko kima mbanga kokezwa bana na centre boniko ya sisi 17 à l'équipe kuna zuba on a centre côté si on a ndako atsaka ko pesa ba moni tinga na koma abe bongo ngala benga ya bota na ngati abota na nga ndako ba pesa munene be soki 100 mètres munene be na zoena tie libanda pona nini na koma ebete po bino bozwa sujet po bino bozwa histoire ke la brune makoma ko ya kolala ya bengana ya faille la brune makoma ko ya kolala ya bengana ya faille so ba makanga wana batonto zairwa minoko be mpoli ba malaka ba finga batala te jakoko jamais na bengana ka ete toko boko la bana soki ngana lukaka ende malamu lokola ya kobota nanga toko boko la bana boko zela ka iso ko vitana comme na 20 ans 13 à 18 ans dilani 16 ans wana ebike no nyo kwa malisute nto kende ko sala kaka ninga ligi okuno ko kende ko suba ninga lingi no bengana ete ndako munene boy ozo loba dayani kutina babali ko minene be alingana chia ye libanda pona kome bete na ndeni ma Chantal Evita na yika oloba vérité pour trop c'est trop bino boka isaka ba bino so alinga mibali bango moko ngalinga mbali ngamo te ngamu balo ko linga ngande yo moko ndo ko linga ngana posha ka mibali tinda ngani na za kombino na nango ngamona kipaba leki nanga mama nanga nzambe nanga mama nzambe pia so nami mama kufa deja bovanda ka boy miliaba ta peksa bino na kombo na boyo kati bovanda ka boy milenga na kaizoni bozo bangis bolinga bo bangisanga Irene Masendoki ola donya oya shuna oya zuanga na loboko tala lelo na komi bebe na comme la ville mama Irene ya kotala bebe na yo Irene Masendoki ya kotala leki na ya zongi bebe ya tazivitai ya be ya Zakari mama sivira mola japonaise oya kotala leki na bina zongi bebe na nécessité, on a dit quand nécessité. Les paniers sur qui encore? Oh, je m'appelle Elebrine la Liona. Nga babenga la Liona, boki ndiko tuna ba ex nga babenga la Liona pourquoi? Ba bengo pena ngola ka mobala pesi okomba la Liona. Mobala kokita bakiselo ya mukolo ba faire. Mobala kokita benyo star. Mobala kokita krakia bagisi star ba star nyonso mwasi ya idéologie au prêtresse mobala kokita kati elle akata kombo elle akokate so komi akanda benyo la brine so ana sabo linga benyo elle la monene
bino basi ba changer bino ba kombo na ba ex na bino bino mibali na bino ba changer bino ba kombo nga ba changanga mobala craquer benyo mobala craquer commission star ba star mobala craquer benyo mama mokonzi mobala kokita benyo la lion potuna ba okene na oluka na ba ex na nga bolinga ka batu baloba bedini ofia idéologie nga mbali baboya ngati nena yoka na ba YouTube okakata okanga mbali na makolo te nga mbala oboya ne ngati nga mbala oboya ngati na mubula mbala obima ke nga siko mbali soto vivre na yi obimika ko kei na yo suki badeni no ne badeni no histoire finie nga na kamosi oboya te nebo vanda na mubali nebo lamba nebo na komaka teti soko so sala nga mabe soko zo sala nga bien na kokomelo na kosalelo timia siko neti muto kwa jani boli boya olate na njoto na problème ina na moment mo ya concentration boli bola ta jani na njoto na nini boli bozo jani na makambo eteli bino na nini respect si la bino na njoto bosa bongo poani po ndenge commerce se transformer pour ba pesinga Palestine donc na ko yango bolingo bo changer la biso komba pour ngala yo kapasi na tata to libanda na ko taka ye libanda jamais lo ba yemo ka bima keni ngala akangaiti ko boko la bana nde na poto fala ka tika ngai na luka mobali nga oto kubota ni to boko la bana na ebisa ila biyo botinanga pour ngala luka ote to beta ka masolo bien clair yo ndo lukanga ulukanga posa la vengeance morobu ngana zalanga oyo botinanga Victorian Precia Dylan papa na malembe kande poto ya la pasto poko la vana obima te ya ireto poko la vana mama yo la pesi bango tebele na ma Brigitte albi ela monene na lela yo ya dega yakanga na simbika akota mutu albi mikolo bomona ele bebe na ndenga ki bebe albi ya simbi obekota tete asimbi mwa tete na ye abongisa mutu na nga kaka ka ndenge ezalaka topesi ba disons bien dans ma Brigitte c'est moi idéologie alors bien na linga ko mingi leki nanga nebi ko se réserver mingi pour linga no mingi ko zala pembeni yapa mais et pas nanga au monde la différence naza pe moto ya réservation lokola yo naza mwana ya bostra abakuka pa ba meko babakuku na yo osambela kanzamba solo dimanche koyinda na bostra na lobiongo déjà avant papa ekoyinda na bostra babakuk na yo ngana kutaina bango après na komi tala babakuk abinga pina mwana bostra abakuki ya tamba maintenant na lobi na bostra te okendaka na bostra ngana dina kendaka abikuki nazobenga pe groupe na ngana sala on a partagé la prière to kokende kuna papa fwa mona biso oyo na luka suba tubalinganga oyo na luka reso na ntini Maëlle na David ma maman chérie je t'aime beaucoup ya tazi de nous koko dianzombo na pesi bango tebele na ba nyonso bosabona na kata elle prene TV na lobi pe boyoki ngai na kobenga na kajani na ndako na nga joma ono so bobetaka na ba YouTube lelo na répondre na ba rumeur jani na obenga na keti mokolo moko te ndako nene mbesambe na benga na suye na okoka papa yo pesa ba bone mbote alali yo pesa ba bone mbote ina kata babina benga no na ndako na okoka ndako munene be papa taka dinda ko ngwe ibangisa moso kena kulwa ko bungi yo pesa ba bone mbote la kata
Bon bien à bisous. Est-ce que tu as capé au bengana yo? Ah, le boka yo mondo bimano kende na oteje. Je tire la validateur au katala. Mais yo pesa baboni mbote te na au katala. Et les comme là na montage. Hein? Vidéo vous a papa pesa mbote. Vous ya janya pesa mbote. Ya janya za kazo boku la bana na yi. Babinga na mnaluka yo na kanga yo na kisi. Ese nga na kanga na kisi. Obi nga kazaza na Bostrat. Babinga ese nga mnalinga violo bana vérité ese nga mnalinga yo. Na bete isonde to yum to linganga ndo linganga. Chafana bete isonde linganga. Babi yo linganga ukutana ngawa. To beta iso to pesa mo chance. Bisous. Babi na benga yo. Ndako mnene yo biso ke musale. Obiso ke musala so ye mwinde to kima na coach biso yo. Eso mame na David ma Chantal. So ya fa ke musala. So kaka ye papa ye konanga mo mbangwa ndingwana ukana pota shida ndako so ka coach kuna ndako etondi mbama so ka zake muna ka mawa uka pota seje ka kwegudu boya bweshi to bengale to zira ka ye mo mkolo bimana ndako akei ngana bengale asali ngani yemta abo kola bala nita sipa uchula isa dilani ngai nini ye mo mte yako bota na ngai ye mte yako bota na ngaba diko njambi na ngai yene mtalukanga na bota na ye nzambi la kuna lingabi bali ye mokoti jani ye ya fanjawa vina katika na yo lukamusu na yo bete lisono ugangai mama botikira jani faya zo bobo la bala na ye botika jani ya bobo la bala ye Nzimbo na wana nini bolo komo na wana ya mona kotinga wae connexion kini yana chelo kimya koma moni ngaranga tamiso lezo mona nate obige tanti Brigitte ma Brigitte azana groupe na mobimba apartager ka ba prière à Bostra. Sko lelo leo yo bene kinga na ki prière wana atuni ngamba moko abi usambira wa ona kutabira mu bache Bostra ngali asambira ana Bostra atina nga apo usambira ana Bostra abi mama abi dimanche na nina akutana mama mi ya sala groupe mobimba atindira ba ka prière Diana kata abona chelo connexion. Bon, merci beaucoup à Patna Sobolantinga. Oya mone suye ngana yeka koloba. Ngali ngami bali ngamuti. Ngai mobali folinga nga fo dragenga. Sobo kanisa ke yo papa ba na ngai na tikolo chake mal à l'aise na prototi. Bona se rappela ki jonga to aussi kaka bitu vani ngadi avie. Oye ba suta na zaina zeni. Omona soki tika na ba demo so tikinga ka jour moko jour abi bale ya fara kende yo moko bana ngasuna ke la jaze na loba ndokande aza ko kolisa ngana esprit yango mona zaka très courageuse ngana démarche na lala ati nga démarche écoute nga ka mona ka courir mo yebe na remplir ka sur place dilani na poussette wa okoka yeboza wapi ngabi ona kesa démarche donc a formanga bongo ala kisanga poto ala kisanga bakota kana démarche babimaka je suis pas ingratitude je suis pas ingrate envers lui je suis pas ingrate envers lui je les respecte c'est maman mongala qui est à la place donc tant yo ko ya ko babiyobela na yo qui peut vina yo yembincho na yo vanda na kimia na yo longola nga na bêtise na bino bo pese exemple na ngai tina to komona bino salita makambo les hypocrites bande de voleurs boya ko iba lisusu